Banso bolinga kolanda culture africaine, bolanda biso na Canal Congo TV. Okozala dessus te. Se quer saber cultura africana, segue-nos em Canal Congo TV. Voulez-vous découvrir les merveilles de la culture africaine Suivez-nous sur Canal Congo TV. Vous ne serez pas déçus. Canal Congo Africa. Bana Congo Kinshasa, bana ya Congo Brazzaville, bana ya Angola, mpo na nini te bana ya mikili ya poto oyo baza kolanda ntango nyonso emission na bino bozolinga mingi emission bamama tolamuka oyo ezopesama na Canal Congo TV solo na nzela ya YouTube. Emission oyo tozolobela mingi maye matali bamama, pamba te bamama na vie na bango ya mokolo na mokolo maye mayike maza komonana. Bamama bokilo teme na biso tokolobela basi ya bana, bamama bokilo, bamama oyo baboti bana mibali, tokotala bino nsima. Me lelo tozolobela nanu bamama ya basi ya mabala, bamama bokilo ya basi ya mabala, maye baza kosala epa bamama na bango, bamama oyo baboteli bango mibali. Mama amoni mpasi na mwana na ye na suka ete mama na azala na bokabwani na mwana yango. Lelo toye awa na kati na Kimwenza, awa tozwami na Kimwenza gare kokutana na bamama bazwami awa, pamba te toza na posa tokóma ti na bafin fond epai wapi bamama bazwami, mpo na kotalisa ete mboko eza monene. Tokokende partout kolakisa bino lolenge kani bamama baza kotambola. Alors toke mosika mingi te, tokóma epa bamama bazwami mpo ete tokoka kopesa bango mbote. Tokei. Solo ndenge nautaki koyebisa bino ete toye komona bamama, toza na mama pasteur, mama Rosine Mboyo, ye azwami awa na Kimwenza gare. Toza na mama Bernadette Soki, toza mpe na mama Emilie Mbemba. Bango nde toye kokutana na bango awa. Mbote lisusu. Ok, solo bandeko balandi, ndenge nautaki koyebisa bino ete toye komona bamama mpona komeka moke kosombitina makanisi na mai matali oyo biso tozomona na kati na vie na biso mobimba mpe na kati na société. Alors mama, tokobanda na mama Rosine. Mama, motuna na biso ezali boye: ezali mpenza nécessaire mama bokilo ake kovanda ndako ya mwana na ye, azala mpe na moto moko oyo atali libota na kote mobali, bazala na ye elongo na kati na ndako ya mwana na ye epai wapi libala ya mwana na ye na bokilo na ye ezali? Est ce que eza nécessaire? Ezali nécessaire te, mama na ngai. Mama bokilo esengeli akende kovanda na ndako ya mwana na ye, ye moko na bokilo na ye na mwana na ye. Akoki kozala lisusu na motu mosusu pembeni te, mpo ke azala lokola Mpo na nini? Mpo na nini? Normalement, mama na ngai, mama bokilo esengeli avanda ye moko na mwana na ye na kati ya ndako na bokilo na ye. Motu mosusu akoki kozala na esika wana te. Wana nde makanisi na ngai, mpo ke mama bokilo azalaka esika moko na bokilo na ye, mwasi ya mwana na ye. Mwasi ya mwana na ye. Ingeta. Solo mama, tokobaluka epai na yo, tokobaluka epai na yo mama, mama Bernadette. Mama Bernadette, oke na ndako ya mwana na yo, est ce que eza nécessaire ozala na mutu mpo kotala vie na yo quotidienne, mpona kosurveiller mpe mwa moke lolenge kani ozovanda kuna? Ezali nécessaire, mama. Ya nécessaire? Ezali nécessaire. Mpona nini? Pamba te basi ya mabala mosusu bazali kosunga bamama bamama bokilo te. Konyokola bango mpe kosala oyo esengeli te lokola ye te moto aboteli ye mobali. Bamosusu bakomi na ba regime, kolia na bango ekoma ya pasi. Voilà. Akoki kosunga te mpo ye alandelaka regime na ye, mais soki aza na mutu na ye moko oyo aza ndeko na ye to mwana na ye, ye akoki kosunga ye na kimia nyonso mpo ete ayeba kopusa susu mikolo na bomoi oyo Nzambe apesi ye. Bongo epa na yo, mama Emily? Mama, ya solo, vraiment eza Tala nécessaire. Kuna. Eza nécessaire ndenge elobami po mama il faut avanda, mama il faut avanda esika mwana na ye mpe bokilo, il faut asurveiller po il faut amona ke wana mama na ngai, po mama baboteli yo mobali azali kaka mama na yo. Il faut azala kaka na moto. Mais mama, nga oyebi ke nazwi yo mama mokolo kotalisa ete mpo na nini bino nde bato bozomona bapasi wana nyonso na kati ya mabala. Yo oke na ndako ya mwana na yo, oza yo moko, maye nyonso okokuta kuna oankese yango. Nzoka nde soki ozalaki na motu na banza, ekozala mwa malamu. Bongo te, mama? Eza bongo. Yakisa napesi ye boye mpo bamama bo bokilo barespectaka bamama mibali te, mpo mama moko boye azalaka. Nyonso okutana na makambo bongo? Nasi nakutana, nasi nayoka. Mama bokilo aye kovandela ye, mama azali aveugle, aza komona te, miso ekufa. Mais mama wana, mama bokilo, azonyokola bokilo mama mobali na ye. Sikoyo mama aza kolinga mingi kolia makelele, azalaki mpe na mwana mosala. Mama, papa azopesa mbongo epa mwana mosala, mwana mosala akende kosomba makelele, azokalingela ye, azopesa. Kolo wana mwana mosala akokaki te. Ale mama bokilo, mwasi ya mwana na ye, akei kolokota bampese. Soki mobali atiki mbongo ke alambela mama makelele, ye akei kolukele bampese, alambeli ye. Lokola mama miso ekufa, amonaka te, mama bokilo akamati, apesi. Sikoyo mama mokolo mosusu azoliaka boye. Bongo ye mama yango aza koyeba goût ya makelele yango te? Makelele na mpese, goût aza koyoka yango te? Mama lokola miso ekufa, mais l'heure aliaki, alobaki, alobi: "Ah, makelele mosusu naliaka solo goût mosusu, mais oyo sikoyo baye kopesa ngai goût mosusu." Moye mpe aloba eza te. Moye aloba eza te, avandi po le mosusu akoloba, bana mibali mosusu komona, akotombokela ye, akosilikela ye. Yango wana. Mais elanda le lendemain, mama wana, l'heure baye kopesa lisusu makelele wana, ye bokilo asali makelele, aye kopesa ye. Soki kopesa, apesi, l'heure atali yango, abombi, akamati, atia yango kuna. L'heure mwana na ye awutaka mosala, aye, akuti: "Ah mama, boni?" "Ah, nazali bien." "Sikoyo nini oliaki?" "Ah mama, tala biloko naliaki yango wana." Eza biloko naliaki yango wana. Biloko nini? O bokilo atielaki ngai fufu na makelele, kasi biloko yango na goûter, namoni makelele yango solo mosusu. Yango wana yo tala nani. Mobali mpe asali bongo, mwana na ye mpe asali, atala boye: "Ah, eloko." Mobali asali bongo, ale akamati, mwana ni kutu asali bongo, akamati, abombi, atie kuna. Na l'heure wana abimisaki makambo wana ti elandi le lendemain lisusu elandi. Ntango mwana apesi, mwana mobali, ye mobali apesi mbongo, abi: "Pesa, zwa mbongo oyo, sombela mama makelele, lambela mama bakelele. Ngai nake na voyage ka mwa moke." Sikoyo mwana oyo ya mobali, ye mobali, mwasi akanisaki mobali asa voyage, nzoka mwasi, mobali ake quelque part. Abatami. Abatamaki na ye. Sikoyo ye mpe akei, ake kokanga makelele côté ya toilette. L'heure ye Makelele côté ya toilette to? Ake kokanga bampese na toilette. L'heure ye na bampese wana, ale alongoli banani, atie baépices, atie makambo nyonso, ale ala akalingi. L'heure akalingi yango, atie esika abi. Ntango ekoki, ake kopesa mama. Mama mpe avandi mbala moko mpe, ale mobali na ye akomi. L'heure akomi: "Est-ce mama oso olambelaki ye make?" "O nasi nasalaki bien, eza kaka wana." Sikoyo l'heure mwana mobali nalobi: "Bon, nga mpe nakolia lisusu goût mama na biso azolia." "Ah te, kolia te, kolia goût wana nani te." Makelele nasali kaka moke wana ya mama kaka. Makele nasali eza moke. Wana kaka ya mama. Ye alobi ngai nakolia eloko mama na ngai ale, ngai mpe fo nalia. Ngai mpe naza na posa makelele. Mwasi azoboya mais mobali insiste. Mama mpe lela akamati alakisi ye nani. Aka, eh, mobali eh, mobali akei seka mama, mama wapi biloko oyo ole oyo otikeli nga. Mama mpe akamati alakisi. Mobali lera amoni boye alobi ah biloko oyo bongo eza makelele. Mwasi alobi kasi eza kaka makelele te. Mwasi likambo ya koloba eza te. Abi ah, ya solo makambo nazoyoka bato bayebisaka nga eza ya solo. Lo bandeko balandi bouti koyoka mwa lisolo moke mama abeti na ntina motuno biso totuni, pamba te totuni yango eza na ntina. Eske mama bokilo akoki kozala na ndako ya mwana na ye, azala na mwa mutu pembeni, mutu wana mpona suivi, mpona kosoutenir ye ntango mosusu mama alingi boye kuna mama bokilo aza okipe eh? Nga aza okipe, nga aza na banzela na ngai, nakokende na ngai mosala, naza na makambo na ngai na kosala. Me ntango mosusu motu wana oyo aza lokola aza kota mobali akolinga kotika mama koko wana te, akoluka kosoutenir ye na posa na ye. Tala lisolo mama auti kobeta. Mama bokilo mwasi ya libala alambeli bokilo na ye bampese. Na banza bandeko balandi makambo oyo esalama na ville province ya Kinshasa. Mpo na ntinda kolakisa ete nini esalaka ke bokilo mama boti mobali na yo oyokela ye motema mabe, oyokela ye zuwa, okoma ntina niveau wana. E yango lelo thème oyo biso totie solo mama 4 giga makambo mama alobi omoni yango nde nini? Mama 4 giga yo moto olandaka biso ntango nyonso, mama Marlène yo moto olandaka biso ntango nyonso, lisolo mama abeti esali yo boni? Na banza mama nyonso epai azali mama moboti fo eningisa yo. Mama aboti mwana na ye, oyebi vi bavivaki te, oyebi vi bamena te, lelo mwana na ye abali yo, yo ya wana mpo ya kokabola bango, oya wana mpo ya koboma mama wana. E tozomona bafamille ebele eza kokabwana na ntina makambo bongo te. Mama, mama Bernadette, ezali bongo bafamille ebele ekabwani na ntina ete mwasi ya libala aye kokabola eh, ba, ba, aye kokabola mama oyo aboti mobali to basemeki na ezaleli oyo awuti nango epai na bango, aye kotia mobulu. Mobulu wana epesi bokabwani makasi. Ok, mama ndenge ozwi mama na yo ndenge okozwa mama bokilo, me lelo tozomona bamama bokilo bakomi bato ya pasi, pamba te yo si ozwi esika si babali yo, surtout soki toke deja tobali religieux, toke deja na commune. Likambo kosala eza likambo kosala susu eza te. Yo okomi mpo babalanga na commune, mpo nalonga deja, okomi deja olonga, etikali libala ya yo na mobali, semeki aza lisusu te, bokilo aza lisusu te. Bongo mama kuna nayokaki mwa pasi moko boye ntango obeti lisolo wana. Lelo yoka bana ya basi mingi bazo neutraliser bana ya mibali. Ya solo mama, nayoki bana basi oyo basi bazobala, oyo bana na biso bazobala ba bokilo, jamais bazali na respect te, bakobanga mama te, nde oyo mama aboteli ngai mobali. Yango wana likambo wana ezosala biso nde pasi. Mama wana soki bisalasala ezalaka te ntango mosusu. Oh. Kasi lela koya mama ya wana akoyeba te ke mama wana amonelaki, amonaki mpasi mpo na mwana na ye. Sikoyo yokei so bamama basi oyo ya sikoyo bazokende kosalaka bisalasala biloko mpo adomine mobali. Mobali azali lisusu na mo moko akoloba te, oyo mwasi na alobaki yango kaka wana. Yango bozomona basi ya mabala mosusu, likambo mosusu bazoyinela, oyo bazoyokana te na basemeki, oyo bazoyokana te na bokili mpona bisalasala. Mpe mama azopesa rapport epai ya mwana, ya mwana na mobali. Mwasi ya mwana akomona mama contre mwana, mpe azomonaka mpe mama contre bana biso ya mibali. Solo mama ndenge auti koloba, tokozonga epai wapi ezwami mama Rosine. Makanisi ya bandeko basili kopesa biso, mpo na yo kobakisa nini? Mama, ngai nakobakisa boye, babokilo mingi bayaka mpo na kobebisa libala ya mwana na ye na mwasi na mwasi na ye. Mwasi na mwana na ye ya mobali bavandi malamu. Bokilo ntango akoya, akoya na basongisongi: "Tala, mwasi na yo asalaki boye, mwasi na yo alobaki boye." Akoya kaka kobebisa motema ya mwana, ke mwana akoka koboya mwasi na ye. Me ngai namoni Mais sikoyo biso lelo tozolobela basi oyo bazoniokola bamama bokilo wana. Okei na bamama bokilo bazoniokola basi ya mabala. Sikoyo biso to lelo tozolobela basi ya mabala oyo baza koniokola bamama bokilo na bango. Mama, nayoki yango. Mwasi oyo azonyokola mama bokilo na ye azali mwasi oyo azangi mayele, mpo ke mwasi ya mayele, ye nde ayebi kobatela bokilo na ye lolenge azali kolinga mobali na ye, lolenge mpe azali kolinga bokilo na ye. Esengeli abatela bokilo na ye, esengeli alinga ye, esengeli alinga bokilo na ye lolenge alingaka mama na ye. Sikoyo oyo lisolo mama aboti. Abeti yo, oyoki yango ndenge nini? Lisolo Esali yo ndenge nini? Lisolo Mama wana maboti. Mama na ngai, esali nga mpasi makasi, esali nga mpasi mpenza ke mwasi ya mama mwana na ngai atiela nga biloko oyo bato baliaka. Baliaka te. Atie yango te, me atieli nga bampese na kati ya sani. Esali nga mpasi, mama. Na lisolo mama awuti kobeta mpenza, esali nga mpasi mpenza. Me basi ya lolenge wana, vraiment ezali mpasi mpo na basi ya lolenge wana. Me mama, Yo komona kaka: "Oh, nga nasambelaka na nga." Me ntango mosusu mwasi oyo okebala wana asambelaka te, aza s'en-foutiste. Eza bongo, mama na ngai. Mwasi mosusu asambelaka te, me azali motema malamu. Me modèle lisolo mama abeti wana ya mwasi wana oyo asali, atieli bokilo na ye bampese, esali nga mpe pasi. Mama, nga mpe naza na lisolo mosusu nalingi nabakisa na esika wana. Tozalaki na mama na biso moko autaki na mboka Kinshasa, nanu amona liboso te. Me mwana na ye aya Kinshasa kala, atangi baclasse, asilisi baclasse, nde aye kobala mwasi. Ntango abali mwasi, mama alobi: "Ah, mwana na nga, banda akenda Kinshasa, banda atanga ti lelo azwa mosala, nakomaka te. Lelo nakende nanu, nakende Kotala kotala ye." mwana na ngai. Mama wana ayaki, akomi na Ntango mosusu Kinshasa. mama ngo ayaki mpe mpona kobebisa, kopanza tala kaka. Est-ce Ayaki. mama wana ayaka bien? Mama wana ayaka bien, mama na ngai. Mama wana ayaka bien. Aye, akomi epai ya mwana na ye. Mokolo ya liboso bayambi ye, mokolo kaka ya liboso ntango akomi, bokilo position afandelaki, ntango amoni kaka mama bokilo aye, bokilo achange position. Oh. Achange mpe elongi, humeur na ye echange. Mama bokilo, mwana na ye ayambi ye. Mama na ngai aye, basepeli na bakoko na ye, asepeli na bango premier jour. Deuxième jour, mama wana akei kosomba moi bapo oyo bana na biso ya mike bavandelaka, basalaka kaka na bango. Mama wana akei kosomba po wana. Mama, mokolo alambaki biloko, mokolo ya liboso, mama bokilo lokola auti na mboka, ayebi Ayebi nete. kodifférencier te ke oyo eza po, amoni kaka ke ezali sani. Mama bokilo atieli mama ya mobali na ye biloko na po. Mama alie mokolo ya liboso, mokolo ya mibale lolenge moko, mokolo ya misato. Sikoyo bakoko na ye babandi koya koyebisa mama koko na bango. Koko na bango. "Koko, me oyo eza esika biso tosalaka bakaka. Koko, awa batieli yo Baliaka biloko, baliaka biloko na esika oyo te. Batieli yo biloko na esika oyo mpo na nini?" Ye koko alobi: "Kasi sani mama na bino Apesi ngai. Apesi ngai, ngai nayebi yango te. Sani mama na bino apesi ngai." Mais eza nango kitoko. Eza kitoko, ezaka ya sika. Troisième jour sikoyo, mobali akendeki mosala kuna. Na mosala awumelaki te, ale kuna azongi na ndako. Ntango azongi na ndako, ale mwasi na ye aprésente sikoyo mama bokilo na ye biloko atieli ye déjà na po. Bon, mama Abangi te lokola amoni ke mwana aza wana, mwasi ya libala. Te, ye amitielaki ye déjà, atielaki ye déjà biloko. Achange mpe sani te. Achange sani te. Mama azolia. Ntango mama azolia, subitement mpe papa Aye. akoti. Papa aye, akoti. Ntango papa akoti na ndako, ntango papa amoni ka mama azolia biloko na kati ya po, alobi: "Oyo nini, mama, ozolia na sani ya lolenge wana?" Alobi: "O, mwana na ngai, kasi mwasi na yo moto atieli ngai yango." Eza yango ya Alobi: sika. "Jamais, mama, oyo eza sani oyo tokoki kolela biloko te. Sani oyo eza bana nde basalaka bakaka nde aye kotiela yo biloko na sani ya modèle wana." Esalaki mobali pasi, esalaki mama bokilo pasi. E bokilo na ngai, nasali kaka mikolo misato, nakokisi ata une semaine te. Lolenge nini okoka kotiela ngai basani ya kitoko ezali, otiela ngai biloko na po? Nakanisi libala wana mama ebebaki. Mwasi, mobali aboyaki mwasi wana, mobali, mwasi wana akendeki, mobali ayaki nde kobala mwasi mosusu. Omoni yango natuni bino motuna, est ce que eza necessaire mwasi mama bokilo ake kovanda na ndako ya mwana na ye, azala mpe na motu pembeni? Ntango mosusu soki azalaki na motu pembeni ya libota na ye, alingaka yebisa e te te, mama ye oyo balelaka yango te, eza bongo. Mama ekeba oyo basalaka yango boye te. Ye moto awuti ne mboka, ayebi na eloko te, amonaka sani ya sika ya bien, amoni nde sani, abandi kolia. Ozomona bapasi yango toza nango. Yango wana mama na ngai, yango wana vraiment esalaki pasi, esalaki mwana pasi. Mwana aregrete, oyo mama na ngai, mpo na nini ozotiela ye biloko boye? Meme mwana mosala ozotiela ye biloko na sani ya boye te, okende kotiela mama na ngai biloko na po. Esalaki mobali pasi, alobi oza mwasi mabe, oza mwasi ndoki, okoki kovanda lisusu na ndako na ngai te. Libala wana ekufaki. Ye kutu aza bien, mobali wana réagir mbala moko, libala ekufi bongo. Ndenge mama alobi oyo wana, ti balamba ye, moyen koloba eza te, azalaka na liloba te. Ntango amonika bongo, ah ça va. Wana réagir mbala moko, mobali mpe aboyi mwasi mbala moko. Solo bandeko balandi, teme oyo totia yango pamba te, pamba te mayike makoleka na kati na mokili, mayike makoleka. Soki tozoloba yango mpona kolamusa bamama, bolamuka. Intitulé ya émission na biso, bamama bolamuka. Mama mosusu aza na pongi ya boyinga, mama lamuka, pamba te oyo tozomona na kati na mokili, yango wana nde eza baréalité. Tala niveau koto mama apesi doléance mosusu, koto mosusu. Donc so tozwi bamama ya mikolo, totie bango kati na oyo esika, tokoyoka mingi. Mama abali mwasi, aboti mwana na ye, abokoli mwana ye, ozalaki te. Lelo yo ye onganzami, osali coutumier, religieux, civil, olobi ya ngai, moto mosusu akoloba te. Mais mama aboti mwana ye, affection, ndenge mama auti koloba, bakabwana, mama tikala na mboka, mwana ya Kinshasa, bawumela bambula ebele. Yo moni mama wana kati na ndako, mama nakomi ennemi na yo, mama nakomi soki nini na yo. En tout cas eza mpasi mingi, bandeko balandi. Soki tozolobela makambo oyo mpo ezosalema, ezosalema, ezosalema. Mama, est ce que eza mpe eloko nini natuna yo, nazongi susu epai na yo, nini esalaka ke makambo mabe ezosalama na kati ya ndako? Mama azopesa rapport epai ya mobali ke papa e, tala ngai esika natikalaka, tala makambo namonaka, tala bapasi ya boye. Ndenge mama auti koloba kuna, mama wana ayebaki te lokola azalaki aveugle. Mais yo moto oza na miso, ozomona oyo ozomona. Ntango ozomona ezosala mpasi, ntango mwana koya yango akopesa rapport. Mais nini tozomona? Bana mibali, mama akopesa rapport, azwi rapport wana, abafu yango, azokotela kaka mwasi na ye. Mpo na yo mama, ndakisa okei na ndako ya mwana na yo, barapport ya ndenge wana kosala ndenge nini? Mama na ngai, na ntina na bolingo, mobali azomona ke ata mama apesi nga rapport, mais moyen na perdre mwasi na ngai eza te. Yango basoutenaka kaka basi na bango. Yango bazosoutenir basi. Eh, yango bazosoutenir basi na bango. Ah, mwasi na ngai noki akende, ata mama alobi tika kaka, ah, nabwakisa kaka ya mama, nasoutenir kaka mwasi na ngai. Asoutenir kaka mwasi. Eh. Awa mama alobi tata asoutenir kaka mwasi. Bongo tozongi epa na mama Bernadette. Batata ngo bazosoutenir kaka basi na bango. Sikoyo mama bokilo oke kuna, ozopesa rapport, papa e, tala makambo elekaka boye na boye na boye. Papa wana, ah, mama tika, mama laisse, laisse tomber. Epa na yo mama, ekosala nini? Epai na ngai mama, ekosala nga mpasi, pamba te kobota mpe kobokola eza mpasi. Bamama bazobokola, tozobokola na mpasi, tozokokolisa na mpasi. Soki ka wana ezokoma, ezosala mpasi epai ya bamama. Totika bizaleli ya ndenge wana. Papa oyeba kozala katikati, mpo mama aza kaka mama, kotikala mama. Esika mosusu okozwila mama eza te, wenze basombelaka mama eza te. Kasi mwasi akoki kokende lelo, lobi okobala mwasi mosusu. Yango wana bamikolo balobi kwaku nkula kote oyo mafuta, kote oyo nkula. Toyeba ke mama totia na totia mama na esika na ye mpe tozwa mwasi totia ye. Yango eza nini? Bakongo balobi kwaku nkula kwaku mazi, kote oyo mafuta, kote oyo nkula. Toyeba kotia ngola, ngola, ngola. Toyeba kotia ngola na esika nango, toyeba mpe kotia mafuta na esika nango, mpo nyonso eza na misala nango. Kasi wenze oyo basombelaka mama ezali te. Kasi mwasi lelo okoki koboyana na ye, okobala mwasi mosusu, kasi mama okoboya, okozwa ye lisusu te soki lelo mama aza lisusu te. Mama, ndakisa yo oke sikoyo na ndako ya mwana mwasi, opesi rapport ke papa tala makambo eleki boye, mwasi abaluki na ndenge na ye, okoréagir ndenge nini? Okosilika to? Nakosilika, pamba te naza mama. Nakosilika mpo na ye kokima eza lokola na ye kokima mbula epa na yo. Yo nde sikoyo ngai nabokolaki, sikoyo ekomi tour na yo mpo sunga ngai. Ngai na ye kokima kuna ali, yo sikoyo ozoyokela kaka mwasi, ozoyokela ngai te. Yango wana Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani azolinga kaka tozala, tosambela Nzambe moko, tokɔta ndako moko mpona toyeba kozala na likanisi moko mpe tozala bayambi mpe babokoli. Mpo mama Mwilo abokolaki mpe ayambaki. Mama akoki kovanda ntango mosusu, akomema na ye ndako te. Ntango mosusu congé na ye ekoki kosila, akei ndako na bino ekotikala. Kasi lelo oyo ezosalama yango oyo tomonaka te na kala, mais lelo ekomi koleka. Bamama nyonso bakomi kolela na kolela na kolela. Ngai mwasi ya libala nayeba kobongisa ndenge nalingaki mama, ndenge nalingaki papa, nalinga mpe mama, nalinga mpe nalinga mama na ye. Nga na olinga mama na ye te. Nalinga mobali na ngai, nakelinga mama koko oyo na olinge te. Oui, mama. Soki okolinga mama koko oyo te, bongo mama na yo ye mpe aza na, aza na bana, boza na bandeko ya mibali oyo bobotami na bango. Ye mpe ekoki kozala ke yo oza na esika wana te, ye akei kovanda kote mosusu. Oyo tosalaka efutamaka kaka awa. Efutamaka kaka awa. Solo ndenge mama auti koloba, oyo tosalaka efutamaka kaka awa. Tokende kuna epai ozwami mama Emili. Mama Emili, na age no wana oza nango, oke kose réfugier pa mwana, ntango mosusu ya santé, ntango mosusu problème ya ndenge na ndenge. Lelo ozomona mabe, opesi rapport epa mwana, mwana na yo azopesaka mwasi ne raison. Mama, laisse tomber. Mama Emili, kosala oboni? Ya solo mama, nayoki vraiment, il faut esala ngai mpasi, po lelo tozomona encore biso lokola tokomi mikolo na esika ya mwasi ya bokokilo, valeur nini bakozwa biso? Bakomona eloko pamba. Okomi mama ndoki. Mama ndoki po mpe mama, pardon, nazali so na esolo moko. Mama moko ezalaki mwasi ya docteur. Mama na ye awutaki kozwa mama ni na mboka ye na ye, babandi kovanda na ye na kati ya ndako. Sikoyo mama ya bokilo na mboka beli, azosufa, ifo aya kozwa traitement na nani. Mobali nde namoni alobi te, ifo nabengisa mama na ngai. Mama na ngai. Oza na masolo eh, mama, mama Emili. Kozwa traitement. Sikoyo mama mobali afuti ti abengisi mama na ye. Mokolo mama wana akomaki, ye kuta alobi te, pardon, bolimbisa ye. Ye mwasi na alobi te, somba kaka bakisi, bahôpital mpe eza kuna. Alobi jamais. Mama na ngai. Mama na ngai fo aya, nakokotise consultation, batala ye soki ndeyebi. Mbala moko mobali abengisi mama na ye. Mama lere ayaki na jour wana, mama akomaki, bayambi basolo, ntongo etani, ye abaluki, bakwa ekomi mama ya mama aboti mobali tokovanda na kuna kuna, ye na mama na ye na bana na ye kote. Mama mobali azovanda, bana avandeli, moto akosolo na ye aza te. Esalaka nde kaka. Sikoyo bazotale mama na ifo bakobengeka ndoki, mama na ndoki, mpo motu soko si akoli akomi ndoki. Mama wana sikoyo azozala na nani intention mpo basolola na mwana na ye. Sikoyo mwana lere akoyaka na camion na voiture pa akoti chambre, le akoloba: "Ah mama." Papa. Eh, ate abengi mama bokilo na ye ya mwasi. Mama abengela ngai nanu mwana na ye tosolo te, aza okipe, asali Asali mingi. Asali mosala mingi, tika ye alala. Nga bana na ye nanu tovanda te na mwana na mwana ngai. Sikoyo mama wana ekomi komituna, mwana ya ngai ekomi vraiment nani tosololaka te bana na ya mwana. Ntongo etani koyoka mama ezali lere na koya. Sikoyo lere ya koya, mama déjà alali. Misala pasi. Sikoyo un jour ezalaki il faut bakende na église kosambela. Mama bokilo ya mwasi asokoli bana na ye, ale bazwi nzela na mama na ye bakei. Abi nga bana na ye nasambelaka te, mpo na nini? Nga mpe lelo na okende. Na okende. Sikoyo yo okokende, nani akosimbo, nani akokati yo prince? Mama wana esalaka ye pasi, abandi odi: "Ah Nzambe, bongo yo okoki kosima ngai te, kaka mama na yo?" Mama wana mpe abandi ake église. Mama wana, chance ke mama moko bazalaki na ye pembeni, balingaka kotuta ye na nani. Mama azokende ko azoyeba te kota kokende, akokende wapi. Tala nanu yo mama bokilo na yo ayeli yo na ndako, ekosangisa bamama bango mibale, mama mobali na mama na yo, il faut bazalaka bamama na yo. Sikoyo yo ozolinga kaka mama na yo oyo ya yo moko, mpe oyo bango bakolia mosusu, oyo ya mama ya mobali mosusu. Mama wana lokola aza na soni, moye mpe aloba eza te. Ta mpe kosolo na mwana eza te. Yango wana bana na biso ya mibali, pasi ezalaka te ke amour nyonso mpe confiance nyonso opesaka kaka na nani. Mama awuti kuna, esengi mpo ovanda pembe na mama, bosolola, otuna mama nani. Aye kosolola na masolo nini? Bokosolola, ye alingaka mwasi na ye, bapesani babizu, basololi. Yo osilisa maloba nyonso epa na yo, yo ozoluka kaka asolola na yo. Sikoyo mwasi soki koko azomona posa po amema bakoko na ye, mama akolinga te, azoloba na bana: "Bokende te kuna, aza ndoki." Ayebisi bana wana. Sikoyo na mwana moko aye koyebisa epa koko: "Biso mama alobi yoko yo oza ndoki." Mama esala ye pasi. Papa bapesi ye mama apesi rapport wana. Papa azomona ngo eloko. Amona yango eloko pa. Azoki Laisse tomber. Ya blâme ata mwasi eloko te. Yango wana esalaka mpasi biso bamama, lokola ba âge oyo biso tokomi, ngai nakende esika. Sikoyo mama ngo azongaka na ye? Kasi azongi na ye to asuka lere ebongo? Avandi, avandi mama, souci ya ndenge wana, mama wana akufa, mama. Akufa? Akufa ko, souci ya ndenge wana, Akufa. Botala sikoyo boki esika nini? Solo bandeko balandi, ndenge mama uti kobeta lisolo, esuki kaka epa na ye te. Tozovivre yango na ville province ya Kinshasa. Eza na bamama bokilo ebele bakoti na sa mabele. Biso base mabala nde tobomi bango. Lisolo mama beti ekoka na peu près lisolo moko nga nayebi. Mama ye pa mwana koya ayaki mwa lisolo ezalaki bien na ebandeli, suka nango bokilo ayini na ye mama dans le vide. Ayebisi mpe bakoko na ye bopusanaki mpa meme wana te. Siko bakoko wana posa bapusana wana, moya kopusana eza te. Soki bakangi yo osololi na ye, oza na kuba. Bakoko mpe bakomi kobanga kopusana kota koko na bango. Koko isole, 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 ezolia ye male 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 malembe. Lelo tozoloba mama nakota na se mabele likolo ya bacomportement ya bamama. Mama Rosine. Mama. Oyoki bapasi oyo bamama baza komona? Nayoki, mama. Mpo na yo, réaction no eza nini mpo na bamama? Mama. Mpo na basi ya mabala wana, midele ya basi ya mabala wana? Mpo na ngai, basi ya mabala lolenge wana ezali mpasi, mama na ngai. Ezali mpasi mpenza. Yango ntango nyonso balobaka ke mwana mobali avant obala mwasi, sala nano choix ya malamu. Bongo choix ekipaka susu lelo. Tolingani soki na ekole, tolingani na université, partout na banzela. Akoluka nano ake elukaka choix, mwasi wana aza na famille nini, abota or. Bato ya kala bazalaki yambo ye abalaka, etuna kuna: "Nalingi kolinga na ndako wana, libota wana eza ndenge nini?" Mais lelo te, mama, monde évolue. Akende kolukaka nano, azelaka, atunaka o motema na elingi. Yango wana mabe eleki mingi mpo na nini mama? Mabala ya Facebook, mabala ya ba internet, yango mabe eleki mingi. Yango Nzambe na biso ayebisa biso ke mwana mwasi ezala mwana mobali, soki okutani na mwana mwasi yaka na foto kolakisa mpo ke totala mwana mwasi yango aza lolenge nini, mwana mobali yango bokutani na ye aza lolenge nini. Na bonzambe na biso ezali nde bongo, me lokola bonzambe eza lisusu te, makambo mabe eleki. Mama tika makambo wana ozoloba wana, choix eza lisusu. Mama, choix eza te, bango aza na ntina te, ntango te okende yo okende ndenge olobi bakenda kolakisa foto. Ye asi alinga mwasi na ye, makambo nyonso bakenda na bawenze, basala makambo ndenge na ndenge. Ale yo okende opekisaka babalana te. Yango wana mama na ngai, ezali kaka mpasi mpo na bana na biso ya mibali. Basi yango elobi batia bango na bisika ya pasi, lokola atia ye na esika ya mabe oyo nyonso ye akoloba, atia domina ye deja, adomina ye moye mobali akoka koningana eza ata azomona mabe yango, mabe yango oyo mwasi azosala na miso ya para na ye, me mobali afandi ka nye. Seke papa page makambo yango papa Rodi alobaki e féminin dominaka dominaka masculin, donc yango biso toye koyoka basi bakodomine bandeko. Mama, mama Bernadette, oyoki kuna basi bakodomine? Ya solo mama, basi tozodomine pamba te. Bozodomine, bozorenye. Tozorenye. Dominaka me siko basi. Sikoyo basi nde tozodomine, surtout soki oza na Nzambe te, oyebi Nzambe te, oza na Nzambe te, oza na libota moko oyo emesanaki deja na banzambe ya bapaya. Bapa bana mosusu oyo bazokɔta mabala, okomona mwana wana awutaki na ezaleli ya malamu, kasi mama ntango azomona bolamu moko ebandi komata mokolo na mokolo, azoya kotala, alobi soki totiki kaka boye ekozala pasi, ekozala pasi. Abako akoluka banzela ya ndenge na ndenge mpo ete adomine mobali. Nyonso oyo mobali akoloba ya mona yango, oyo mwasi akoloba mobali amona yango pamba. Mwasi azwi autorité likolo na esika mobali, mwasi azwi autorité na esika mobali. Ale ntango wana abandi kodomine, bikangakanga ekoti, makambo ndenge na ndenge ekoti, kimia esili na bandeko ya mobali to na bandeko ya na bamama ya mobali. Kimia esili, esengo esili, ekomi kaka ngai, kaka ngai, kaka ngai. Nkombo mosusu eza eso te, ekomi kaka ngai. Oke likolo ya ngai wana, Nzambe azali likolo ya ngai wana. Toyokanaki na bondeko ntango tolinganaka, ntango mosusu bolingo ezalaki kitoko, kasi bozwi kaka oyo Nzambe nde moto azolinga apesa biso yango, ekomi ekomi kopesa biso séparation, biso basi mpe bamama oyo baboteli biso mibali. Mama Emili, makanisi na makanisi na yo par rapport a baninga, nini ezosala basi bakomi odomine, bakomi orenie na kati ya bandako? Ekoma kodomine mama, merci. Po akabolaka yo na mwana yo. Yokanisi mama, kokabola eza ya pamba, eza pamba te, po basi ya mabala bakoma siko kokota bikota. Ah bon? Yo mama amoni mama le mosusu, yo mama. Okota bikota kota na mbanda ti na mama bokilo. Bakokota mama. Bazokota. Mpe akodomine. Oh là là. Babokilo mosusu okoyoka nini? Mobali na ngai azali awa na liboko. Sikoyo mama koloba nini? Sikoyo yo mama, mpona biso bamama il faut tozala mpe makasi na kosambela, mabondeli, puisque eza mpasi, bana bazobala mpasi. Mama, oyebi bino mpe bamama bokilo bozalaka mabe, bino bamama bokilo bozalaka mabe mpo na bana na bino ya basi. Na balanga nzembo kutu bayemba yango, bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko ya mibali te, bayemba yango. Kasi bino mpe tour na bino ekozala oyo tokolobela bamama bokilo maka baosala babokilo na bango. Mais mpo na yo lelo eza ka na yo, eza kaka mpasi, ozoloba kaka pasi pasi, okokoloba te. Bongo bokilo wana okokoloba na ye te, bokilo na yo azoniokola yo. Yo kobenga ye pembeni te, oloba ne olobi mpe eloba olobeli ye mpe ba vérité. Mama, nakobenga. Eh. Nabengi ye, nalobele, me ye lere mobali nakoya. Nakopesa yo rapport ya mabe. Akopia rapport. Ozobanga, eh? Le mosu naya esika wana bo soki abengani ngai, mama, soki kende. Place akokende eza te, ozobanga babengana yo, moya oloba eza te. Moye naloba eza Nyonso te. Na mosusu ya mibali, mama ye wana ebongi akamata mbongo apesa epa mwana mobali. Akopesa te, azopesa epa te, apesa epa mama na ye. Akopesa te, apesa na liboso epa Epa mwasi. mwasi. Mwasi apesa nani? Sikoyo mwasi lere akozwa. Akate yango. Akati. Bula nkati. Sikoyo tokozala ndenge nini? Bokozala ndenge nini? Kala ezalaka boye te. Kala ezalaka bongo te. Ezalaka boye te, mama. Kala Papa, ezalaka mwana yo bien. aye mpe apesi yo mbongo, mbala moko ozwi. Ozwi mwana. Mais ekoma kolekela nano na nzela moko boye. Mama, tika. Bakaboli yango na katikati. Le mosusu kutu yo akopesa, otala. Moke. Nyonso ye moko. Tozwa ndekisa, bapesi 100 $, ye apesi yo ta 20 to Beta 30. masolo epuka te. Nakataki Asalaki yango na yango. nko. Bamama balingi na bango bilamba ya kala. Lea misaso bi brike brike na ye mpe azalaka oyoka leka kolata, omoni alandi ngai te. Alandi ngai, tala. Azoki kosalaki mbanda na ngai, tala ndenge alandi ngai, alati mpe brike brike oyo ngai nazalaka. Tana degré ya makambo mama aye kolukela ngai na kati ya ndako oyo. Nyonso wana efa nyokwama. Fa nyokwama. Fufu ya kolamba, mwa likwiti boye, azotala kaka, alobi oyo yanga. Ntango mosusu akolamba lere motema na ye kolinga. Mbongo Mais batikaki mbongo banda oyo ntongo. azwaki banda ntongo ya kolamba kaka, lere motema na ye kolinga. Mpo mama bokilo mpo anyokwama. Mama bokilo anyokwama kaka. Moye te. Le mosusu kutu ndako yango mama bokilo azali ko yaki kolambela kote mosusu. Oh. Ye azotinda bana na ye bokende na mayele. Mama bokilo banda avandaki ese mwana atikaki mbongo, atikaki na eloko te, ti lere akoya, mama bokilo na nzala. Ase alambi kuna le. Eh, Oto mama bokilo avandi kaka. Avandi kaka, azozela, ayebi kaka mwana ye atikaki. Atikaki eloko te. Atiki eloko te. Bongo asali ye moto aza mopaya, okoma sikoyo awuti mboka, baloba nini? Yangwe. Bongo asali yangwe kaka, moto eloko ezomona pasi. Yango wana bana na biso eza pasi. Mwa koloba eza te. Tala mwasi na makambo azosala, yokende koloba bongo. Azokotelaka mwasi na ye, sino bakobengana yo. Oyo basambelaka, mama, oyo ayebi liloba Nzambe wana nde. Me ba oyo okende koloba eza pasi wana. Ifo kaka tobendaka matoi, togangaka, tolobaka, mpo ezalaka kala ezalaka bongo te, kaka siko moto po modele. Eza pasi, eza pasi. Tozokende na suka émission na biso. Solo, mama Bernadette, liloba nini oza nango mpo na ntina ya bamama bokilo, basi ya mabala? Ntango mosusu mwa conseil ezali kopesa, pamba te oyo bamama bazomona eza mpasi. Bamama bazolela, bamama bokilo, basi ya mabala, conseil nini okopesa bango? Conseil na ngai eza boye epai ya biso basi ya mabala. Libala oyo ezangi babokilo, ezangi basemeki, eza libala ya kokufa. Libala ezalaka ya bato mibale te. Mpo na ebandeli Bino bosala ninga, mobali na ngai se alinga ngai. Mobali se alinga yo, kasi tozovivre na mokili, toza na baétape ya ndenge na nde. Baétape nyonso oyo tozovivre nango, ata ya kokula, ata ya baptême, ata ya mariage, ata ya liwa, soki eza na bandeko te, eza cérémonie moko ekoleka wana, ekozala ya pasi. Libota fo ezala kaka. Yango wana tozosenga na biso basi ya mabala, toyeba kozala na katikati, toyeba kolakisa bolingo na biso d'autre part, kote na yo mpe kote ya papa, po ete toyeba kovanda na kimia. Nzambe mpe ayeba kobakisela biso oyo ye abongiseli biso na kati ya mabala. Soki tozoyeba kobongisa te mpe kokabula kaka, bapasi eyaka na lolenge na lolenge. Lelo tata akoki kozala lisusu te, okomona pasi. Mpo na nini? Bafamille wana bakonyokola yo mpo ete yo mpe onyokolaka. Ntango mosusu bakanga yo mitifi, yo oyebaka te si bakanga yo mitifi. Ah bon? Yango wana. Bakanga mpe mitifi? Bakangaka mitifi, mama, bakangaka mitifi. Ntango mosusu oyebi te, yo ozolia kaka, ozomela, ozolata kaka, yo okomi kodendela bango, okomi kosala bakisakata liboso na bango. Ozoyeba te ke bango nde bato bamona mpasi, balia bamakayabu, batumba, bateka bamakala. Bateka ba biscuit, ba pondu, ba nzela ya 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 mosusu ya zamba zamba bazokende koteka na mwana mobali amemi mwa kifunda mama amemi mpo ete bazwa biloko na bango kolia. Mama azalaki kosala nyonso wana mpo ayebi ke na nsima nango benefice ezali ya kobuka. Me lelo benefice nyonso ezokende na kobeba. Bamama ebele ndenge toyoki bakoti na, na, na lilita likolo ya bapasi ya bana na bango, mawa esala bango, pasi ekotela bango mpe bakufa na liwa moko ya pasi mpe ya kozanga ata honneur lokola moto abota te orke bana wana bazalaki. Yango wana ngai, ngai na yo mama toya na libala tozala na katikati, tozala basi oyo tokopesa elengi, tozala mungwa, topesa elengi esika mpe towuti, mpo towutaki na mabota ya biso na bizaleli na biso. Kasi balobi oyo ye na mboka bato akuti bazobina likolo moko, ngai mpe nayeba kobina likolo moko, nayeba kopesa kimia, naya kopanza te, kasi naya kopesa kimia, mpo kimia wana etambola na ngai, ekota mpe na bana, mpo ete bana mpe oyo toboti bazala na kimia. Yango kaka nalingai naloba mama. Merci mama. Kuna mama Emily, mama Koko olobi nini? Mama, nayebisi ngai baconseil nde napesi epa bana na biso ya, ya, ya mibali na basi na bango bazobana bana biso ya basi oyo babalani. Bayebaka ke libala ezalaka kaka ezalaka de côté, mpo lelo oyo yo na, na mobali ata yo ozoganga ozoloba noki hey, ngai mobali na ngai osala un jour libala wana lelo obie mobali na yo ake kolia eloko epai ya mosusu, motema ebaluki ya sikoyo yo okotalisa wapi? Banani bakokotela yo? Banani bakokotela yo? Banani bakolobela yo? Bon, lelo bozovivre obie mobali akufi, yo otikali, nani abandi koyamba yo? Me okosouffrir na bana. Yango wana bana biso ya basi, il faut ozwaka kote nyonso epai ya mwana. Asouffrir na bana mpo ani ye moto aso azwa na ye. Mama azwa bo makambo nyonso wana ndenge ozosala ezokota na motema basemeki. Mobali mpesi akufi, mwana nga talingi kobala, nazwi mbongo libala nalie nga moko. Eh, mwana eh, nga moko. Ole bongo oyebi te. Bino te. Nalukeli bino nini? Mama, ole yo moko me oyebi te na mwana soki lelo likambo eke kokwe na, na liboso okoluka nani? Nakoluka mutu te. Okoluka famille ya mobali. Il faut luka po lelo po biso tomona nani. Makambo ndenge na ndenge na age bino bokomi. Eh, baluka aluka famille ya mobali, famille mobali baboyi. Mama telanga naka na bana, bana wana bakoma kaka bongo. Yango wana biso bana na biso bazosala erreur bolinga. Mama, bino kuna na Afrique te, biso ozala biso na poto. Bongo na poto nde mama. Soko osakani ngai na fundi epa mondele ti. Ata mondele ye mondele ako, ako eh, mondele ye nde akoya kosilisa yo nani nyonso. Lelo na poto kuna be problème be mwana oyo mwana akende mabota eza te oyo nani bokende koluka famille, luka batata bo sikoyo koya na batata, batata boyokani eza te, okosuka ndenge nini? Il faut kaka ozala nyonso mibale ndenge moko, tata na mama. Merci beaucoup. Toke epai wapi mama Rosine azwami? Mama Mwaleteya na basi ya mabala. Basi ya mabala balobaka une femme sage bâtit sa maison. Oui. Mwasi ya mayele atongaka ndako na ye. Bana basi ya lelo, ifu bozala bana basi ya mayele. Ifo koyeba kobatela ndako na yo, kobatela kolinga mpe babokilo na yo. Mpo balobaki na kati ya libala bosi bokomi 1 plus 1 ekomi 1, boza lisusu 2 te. Mwasi na mobali bosi bokomi eloko moko. Me eloko moko na bino ntina babokilo, ntina basemeki, bango nyonso bokomi eloko moko. Ifo kozala mwasi ya mayele, ifo koyeba lolenge nini okovanda na babokilo na yo. Toyoki baexemple bamama bapesi, babokilo mingi banyongi bakufi likolo ya yo mwasi oyo bauti kobala. Kozala mwasi oyo babokilo banyonga mpo na yo te, kasi zala mwasi ya mayele ke babokilo nyonso basepela na yo. Na kolanda mama na lisolo moko nayokaki, mwasi ya mabe kaka ndenge tosololi na émission na biso, abandaki konyokola babokilo. Me mokolo akufaki, mokolo mobali akufaki, mobali azalaki riche, meme ndako babimisaki ye na ndako, eloko nyonso basombaki na mobali, atikalaki kobima na eloko moko te, abimaki kaka boye na liputa oyo alataki. Mpo na nini? Mpo na makambo mabe abandaki kosala na kati ya ndako ya libala. Abandaki korespecte babokilo te, abandaki kotosa bango te. Yango babokilo eswaki bango, babi mwana na biso akufi, tokotikala kopesa eloko te mpo na bizaleli mabe yango. Mpo na biso basi ya mabala, toyeba ndenge nini ya kovanda na kati ya bandako na biso ya mabala, mpo ete soki ovandi malamu na ndako ya libala, ovandi malamu na basemeki na yo, ovandi malamu na babokilo na yo, lipamboli wana ekoyela bino na kati ya ndako, yo na mobali na yo. Me soki ovandi malamu te na babokilo na yo, ekozala mpasi mpo na yo, ekozala mpasi mpo na ngai. Nde conseil tolobi ke tozala basi ya malamu, bayeba kotonga bandako na bango mpo ete ndako na bango ezala malamu. Me tozala basi ya zoba te. Toyoki baexemple ebele, toyoki na émission na biso, kasi tozala basi ya mayele oyo bakoki kotonga bandako na bango. Nakanisi conseil nazalaki na yango, yango wana. Solo, tozala basi ya mayele oyo tokotonga bandako, pamba te balobi mwasi ya mayele moto atongaka ndako na ye, oyo azoba akweyisaka yango, arenversaka yango. Alors bandeko balandi, bolandaki biso na bokebi. Touti kolobela mama bokilo, donc basi ya mabala envers babokilo na bango. Mingi tomoni, mingi toyoki. Vraiment, yo mama olandi biso, merci. Mais luka oyo améliorer soki osalaka yango, sala mwa changement moko boye, esala bien, pamba te mokili elingi bongo. Vraiment, tokómi na suka émission na biso. Topesi mbote mingi na mama 4 giga. Mama 4 giga, olandaka biso na bokebi. Mama Zidane, Zidane joueur ya solo, abeta tala te. Bongo mama Marlene azolanda biso epai wapi? Bino bozo boza ebele. Obengi biso na nimero na biso, opesi nkombo na yo, ozwi mabanga na yo. Vraiment, okosepela na ndenge moko ya moke te. Alors tokomi na suka. Soki bolanda biso na bokebi, tobosani te la patrona honorable, mama honorable, la patrona na molongani na yo. Hein? Tokomi na suka émission na biso ya mokolo ya lelo. Soki bolandaki biso na bokebi, nsima kamera esimbamaki na page Mananga, ye nde moto asimbaki yenda ya masini mpo bozwa biso bien. Bongo kuna epa balambaka yango, batie mwa épice ya kitoko, goût, epai ya Enok Luzolo mpe papa Roki, baosala mosala oyo ayambaka yango kuna, abongisi yango, apanzeli bino. Godia Congo, botikala malamu, tokokutana na émission ekoya.